Ba fille nga nazo comprendre bino te. O ngai naza boye nakosalela mobali te, ngai nakolatisa mobali te, ngai nakosombela mobali montre te, nakosombela mobali chemise te. Hein? Yo mona nde oza wana wana sac de marque ata moko te. Mwa sac moko ya 50 $, 200 $, omisombela yango te. Sikoyo osombela mobali ndeni? Hmm? Balobaka bolinga baninga nde bomilingaka. Sikoyo yo moko omilingaka te, olinga moninga ndeni? Osombela ye ndeni? Hmm? Mpe likolo na oza na mobali yango toloba na makambo oza na mobali yango ya yo moko mpenza oza na ye mposo oza na mobali na yo moko ntango bobima yo so olingi obima barbara ye mpe fo abimaka abima so aza nango te oza na obligation ya osombela ye siko yo nde oza na osombaka te mpo oa na mobali te yaya qu'on se dise de vérité non oza mobali te tika bato baza na mibali na bango barendre mibali na bango chic, Basomba mibali na bango, balatisa bango. C'est où le problème? On est où là? Pourquoi vous faites les choses comme ça, hein? Oh, c'est quoi ça?